question était, est-ce que Nathan ou Yakala, Nathan ou Koko, la biso, Mokindo Kezalaka, quand je parle de ma Koko, awana liki tu koyo ka village, n'a chaki mokoloté, n'a liki koyo ka kiti, n'a sa ba luba te ba kongote, y'a ba ta wambo te, y'a ba ta kabinda te, y'a ba ta gabo te, y'a ba ta yende te, n'a liki komo na bo Koko, la biso, papa, la biso, Adam ou na Eva. Ba koko na sona zaliko ba tango ba nowe tango ba Abraham tango ya kala kala wana ba ngode ngana zaliko so ba koko na msa biso les humains les hommes sur cette terre. Oui makambe kindoki ezali makamba lelote na tradition ba koko na biso avant même Bible et en Afrique bana partout au monde batu ba luka ki komona ba mystique caché l'invisibilité ko découvrir nzambe à part ngai à part mutazomona bongona sina ba montagne kuna mystère musuza zalite et bongona se amai il n'y a pas d'autre mystère et bongona mapata na ba étoile na ba azur nyonso oyo est-ce qu'il n'y a pas d'autres agents est-ce que ba alien musuza zalite mutu a luka ki ayeba ba force supérieure koleka ya ye mais e yai ko mona te batali boso ba mega ko se regroupe peto ke ne musika te Eza la kita ya balame, babal oyo, babal kie babel, bayeko stunga, tout le babel, intention eza la kiba mata na likolo, pibake nuko mwona nani, tatan zambe na likolo. Basa la ki yango, histoire eza liko funda ete nzamba, konfonda ki bango na bisika oyo. C'est pour vous dire que, banata ya kala, kila lata lele, confusion na vie ya mtu eza li, kaka sur ce que l'homme ne peut pas voir, ne peut pas toucher, ne peut pas sentir. Les cinq sens ya mutu. Koyoka solo, ko mona, ko toucher, ko simba, ko goûter. Nyonso oyo, soko regroupe yango yo mutu. E ko kipona yo o vivre, ko pesa ce témoignage à une certaine vérité qui doit être vérifiable. Mon vérifiable. Souligne yango na émission oyo toko lobela yango mingi. Tant que mutu si les cinq options nzamba pesi ye, soki a kotine ko yana preuve te. Tout le reste comme challenge. Na lota ke na buto ya ki ko finanga na kingo preuve zali ezalite. Biloko yango nde tokologela mingi mingi awa concernant la sorcellerie. Sorcellerie ezali makanisi ya mutu si l'invisibilité mais azaka ko croire que oui quelque chose de plus supérieur que moi dans le côté positif ya nzambe ezali et dans le côté négatif ya satan ezali. Ne confusion là ton commune en gros un prophète peut venir nous dire que quartier ouais mais ton mini na bandoki t'es quand nous parlons au Kenya c'est l'invisibilité preuve mon co exalité sinon que preuve qu'on a la kaya la ka ngai na monaka ngai kutu mutu na zali mu konzi awa na quartier oyo ya ko kiveye sirbino ya ko sala boy oh boy la ngai nsamba biloko ya kolia na ko protéger bino côté anganga bazali oye pe côté ba chrétien bazali ba pasteur ba prophète ba mbikudi ba sali ya ndenge na ndenge ba koyaka pe na ba idéologie ya boyete oh po ba ndoki ba kanga bino te ya kozwa mai ya lusakumu ya kozwa mabele oye ya kanga na tela yo maboko batu ya boye bango nde tokolobela mingi mingi na émission oyo ya vérité ba prouver biso place nini yango bakendaki komona na bandoki yango bisika nini yango preuve nini aza eza nango nde biloko yango mutu okobendaka challenge ya makasi kati na vie ya bana ya bato tout de babel kende kotanga na mokanda genèse bandaka na chapitre 10-11 okoya komona histoire okoma elekela kete batu na boluki nzambe na boluki force oyo eleki supérieur ils n'ont rien gagné et ils n'ont rien vu. Na remplacement ya guna bango na remplacement ya ndenge balobaka ete mwana soka aza kosimba mbele aza kosaka na mbele oli kokotela yango koforce ete nokia ya kozoka me pesa ya ta mwa joue okomona kotika mbeli botola yango bato oyo nzambe okoki kokorompre ye te nzambe azakaka nzambe ubie makambo ya nzambe ubie mbokei koluka makambo na ndenge na bino esetisi u bana ya israele te me biso bana ya mokili bakoko na biso na temps ya tour de babel bazwaki desio bango moko bakende kokree oyo ya bango nzambe oyo bandimi ete amonaka na likolo badesine ye na mutu ya sorte ya mutu aza kotala na likolo epi balobete lokola nzambe wako vivaka mpe na mabele batie na nzoto ya mutu epi nzambe wako mpe lokola kotaka na mai le trois force na se ya mabele batie na mokila ya mbisi kiye dage dagon nde place baye kosala ekeko ya liboso yako représente force supérieure invisible na mabele ya dagon dagon bato mingi balobaka ete mami wata
Ya solo par de Saint Dago azali mami wata. Mais oko kamwa ete même si lelo kena YouTube kende kota na internet. Kena wana ba carte na biso, na ba village na biso. Oko yako monete ya de ces pasteurs, ya de ces prophètes, ya de ces basala nzambe. Il se permet de dire que bango tango basala kina deuxième monde. Ba kena yi quelque part na pont wana, na se amai wana. Ba kanga kiki singi. Mais qu'est-ce que c'est? Est-ce que si nous avons bien comme mani wata tati wata, ça existe? Réponse 100% avec toute précision. Je vous réponds déjà que ça n'existe pas. Parce que Dagon est la représentation de Kissing, on va dire comme mani wata. Pour intérêt moral à Batou. Et représentation à Eke Konabango, il y a monument à Bango Oyo. C'est tout ce que Okokuta dans la Bible Batou Basalaka. Mais physiquement, à part biloko oyo nzambe asala mutu moko azali na mabele oyo asala eloko mususu azalite banda na satan ye moko satan n'a jamais créé un seul objet banda na satan ye moko oyo na archange Michael oyo même na kole su mwana na nzambe eloko na eloko na esika na yango likambo na likambo na tala yango. Tant qu'on est sur la vie, Jésus-Christ n'a jamais créé un seul objet, n'a jamais créé une seule nature. Moutouna, moutouna, rôle na e. Rôle la création. Et ça, le rôle la tata nzambe kaka na likolo. A se dire, question na zaye nango. Yo passé, moutou zali kolo baka ete tango zalaki na deuxième monde, na nisana binwa ki franc-maçonnerie. Yo moutou kena yo kama ki simbi wana ya mami wata. Nani yango apesi yo permission oya na babiloko ya boya kokosa population na moya makasi na ba témoignage no ya lokuta oyo ke iko lokota na point na balabala na bino ya village na miso ya kibokolo place batu bazalina manque de connaissance poke ne kokosa bango te yo mutu ozalaki kokende kokanga bango to yo mutu pesa beli mbuya yango de po komi pasteur ya kokende na point wana ya mai wana ya kokende kokanga kisimbi. Ozali un charlatan, un menteur. Place oh déjà na kangiyo, to émission na émission to kangiyo, to équipe na émission to kangiyo déjà pour dire que pasteur nyonso, prophète nyonso, oya kokende partout au monde ko ya koloba ete ye muta lekaki na point wana kokanga kisimbi wana benga ye déjà un charlatan pe yebisa ete jour nini omona quelque part na monde nzambe a créé kisimbi. Dieu n'a jamais créé une mami wata. Dieu n'a jamais créé un tati wata. Ça n'existe pas. Batu batu ba dessinaka ekeko na bango ya Dagon. Pour l'expression que Dagon mutune elingo ba nzambe na likolo, a kontrola ka mo likolo, a kontrola ka pima bele, a kontrola pe mai bate mutila ya kisuka ya mbisi ya mai. Wana pene boule na biso. Deuxième boule na biso ezali ete yo pasteur mutazali kolobaka ete yo mutu omonaka bakisimbi bamami wata wana. Toza na mo mosusu ya koloba na yo te sino ke tozali koinvite population na biso africaine mutazali trop facile à mentir. Précisément basi na bana ya mike. Kende kokosa bato oyo okokende koluka na nsiza nkatu na ba désert okende kokosa. Mais ne faut pas aller là où il y a des humains. Place batu bazali po tele mabwe ya kokosa ete yo mutu oza na nguya to ozalaka na nguya ya motango ozalaka na deuxième monde. Tu es un menteur, tu es un farceur, tu es un escroc, oza kosala escroquerie, oza kokomi simoni kwa bimpangula oyo amonaki na bible ya ko epate batu na ba trick na ba tactique po a gagner mbongo na ye yo po oza koya po construire reputation na yo po batu babanga yo epi baya na pembeni na yo. Biloko oyo nzambe apekisi yango, biloko oyo nzambe akoya ko juge yo na mikolo ya suka. Tika tozwa repo na biso oyo po ete toko.